Solution. Solution. Alobi te lelo, lobi te lelo, lobi te lelo, luka solution. Contrat na biso na maestro ezalaki ya projet oyo tosali oyo epe la chance. Omoni ke na préféré nasala carrière, nazala nango nga moko. Mpo ya nini? Wana eza famille na nga, eza palin na oyo basali mpo na nga, ekoki nango. En tout cas, nalingi nameka kodécouvrir makambo mosusu mpe nga moko. En fait, nazalaki, nakendaki comme invité, mais nakendaki comme invité, bango mpe bafrère na nga bakendaki comme bamusicien ya Fabregas. Bino ba bato moko kutu nde boyebisanga ke en tout cas donc, Villa Nova maboko mpena mpo Bekam alongi. Nga alongi ti, ah, nalongi ntina suka mpena, nakei nango ti boye, nazalaka bien villageois, nabungi te, nadérailler te, naza boye. Soki osepelisa bato balanda biso, oyemba ata mwa morceau ya moke ya frère na obina file. Na ngai nayemba franchement, mais ndeko yako mwa finga nga mwa nayemba nde eza te wana, naza désolé. En fait, nalingaki nayemba, nayebi mwa ata mwa deux titres ne mo boye. Ya des idées mosusu na banzembo mosusu abimisaki, baidée na nga mpe ezala na bakati na mutu na congolais nabotami awa. Nata par exemple abenga, nalanda, nakomolanda par exemple oyo omoni ndeti frère na biso totanga nkombo na ye, alinga te, balingi bina fili, akomi kofinga, akomi bama mokolo ya maestro, akomosala makambo wana fa koma nga kote na ali na osala ndeni. Ah, comportement boye nga kolanda yango te, natiki na nga, atiki mpe pamba te, akotisi ngai na makambo yango, mofinga nde mpe ngai nasala ye ni rien, towelani ni mwasi mpo basi nde ngai nakozwa bango te. Mois de mars, mois de la femme. Le 8 mars, journée internationale des droits de la femme. Voilà pourquoi nous vous invitons, bino ba mama na biso nyonso oyo bosalaka lokumu mpona la femme congolaise, oza médecin, oza chanteuse, oza danseuse, oza na baassociation minene, oza na bafondation ya minene, osalaka makambo nyonso dans l'événementiel, bobanda déjà kobenga biso heure oyo, parce que mois de mars mobimba tokoyamba kaka bamama. Tozwi eteni na biso ya télévision pour que toyamba kaka bino bamama na biso. Numero oyo eza wana, eza affiché, bokobenga biso, tokozala wana pour que toyamba bino. En ce moment déjà, n'hésitez pas de nous contacter. Tu es jeune, belle, toutes les grandes dames, je vous invite à prendre part dans cette émission. Mois de mars, vive la femme congolaise. Venez découvrir Lens by BBL, des lentilles de qualité supérieure hydrocore valables un an. Possibilité d'envoi à l'international. Sublimez votre regard avec Lens by BBL. Rendez-vous sur Instagram et Facebook sur le compte @lensbybbl_kin. Nous sommes disponibles sur WhatsApp au +33 7 56 93 93 24 pour le service en France et au +243 810 608 515 pour le service au Congo. Pour l'achat et la réservation de vos futures lentilles. Kosombele bakisi. Mbongo. Enfin, avec le projet Congo Mokili Mavros, bayeli biso gratuité ya santé. Bazali kotonga bacentre de santé na baquartier inhospitalier ya ville ya Kinshasa. Nyonso ekozala ya ofele. Misala ebandi deja na Kindele mpe na Maluku. Yo mpe sala lokola baninga na 10 euro, 100 euro, 1000 euro na yo, contribue mpo na kosunga bandeko na Kinshasa. Tala na se ya video, na description, okomona lien ya cagnotte. Clique lien ya cagnotte, ekofungolela yo page oyo. Clique na "Je contribue", otie montant okokoka, oke na mode ya paiement, soit PayPal to compte bancaire. Congo Mokili avec le projet Mavros, bayeli biso gratuité ya santé. Le courage n'a pas d'âge, c'est là toute personne qui nous regarde. À ce moment, c'est votre jeune journaliste d'investigation, Enoch Binta. Lokola na bomesano nde na mesana koyebisa bino que non, biso tozalaka toujours wana censé de vous informer en temps réel makambo ekotala évolution ya musique congolaise. En tout cas, tozalaka wana po ete tolobela yango. Ah ben, aujourd'hui, mpona mokolo mwa lelo, boyebi ete na camp ya Patrick Beckham, na camp ya maestro Fabregas, ça bouge, les gens parlent, ça nécessite pas mal de questions. Ils ont posé problème. Est-ce que contrat ya Fabrice, ya Patrick Beckham oyo azalaki nango na maestro Fabregas esili? Est-ce que bayokanaki bien te, ase retrouvaki te, ou soit maestro Fabregas alobi te alongola kaka liso ya maître wana, tika ye moko? Alors avec Patrick Beckham, ye nde tokobetane masolo, parce que il est censé en tout cas de nous répondre comme il faut pour que non elongola bato image wana que non, il y a des problèmes, des problèmes. Ye nde mpena tokobeta po toyeba qu'est-ce qui s'est passé, ndenge nini ya koévoluer. Baquestion en tout cas ezali ebele, mais avant tout, cette émission nakodédier yango bongo na moto moko oyo asoutenaka ngai na makambo tu nasalaka. Merci beaucoup à toi, Laetitia Nzouzi Mwanza, la femme posée de Switzerland, et big up aussi à toi, Trésor Bakala, Nick Cheta, Olivier Rakiala, le boss Guy Basket, Papa Solution. En tout cas, on est ensemble dans Patrick Beckham, bonjour. Bonjour, Enoch. Boni? Ouais, ça va, hein. Nzambe azobatela par la grâce, non, ça va. Nzambe azobatela par la grâce wana ezaka souhait ya bato tu, Nzambe abatela en tout cas malgré babokono ya COVID-19, mais Nzambe akobatela biso toujours. Toi, mpo bato mpe babangaki eske Patrick aki akozonga na COVID te, mais Nzambe asunga, ozonga. Nzambe comme il abatela faut. Sunga, donc toza boye normal. Mais non, nasepela no par rapport à ce et c'est bon, hein. Merci, tosala effort ya kolata mwa bambati ya bagaya boye, donc tosala mwa effort ya kolataka na mwa ndenge na biso moko boye, donc voilà. Donc ata bafingaka yo, mais Biso olata mwa boye, ngai alinga olata te. Moni ngai naza artiste jeune oyo aye mikolo oyo mpe asala boulot na ye. En fait, nakolinga kaka teke fo nalataka lokola bato tu, fo nazalaka na mwa kibekam ezalaka, mwa kilei ezalaka, nazalaka mwa boye ere mo mwa mbati ya gaillard, mwa boye kaka mpo ebombaka nzoto, donc voilà. Voilà, mwa boye kaka. Mais avant tobeta nano masolo ya, avant tokota mpena actualité, tobeta nano masolo ya concert oyo kobeta le 14 février. Préparation eza ndeni? Ouais, préparation eza bien, eza bien. Lelo kaka nde torépété te, bapemi torépété presque tous les jours mpo topesa vraiment bafanatique na bamélomane musique ya bien. Là nazo invité bango baya toyekola na bango banzembo ya la chance, baya toyemba na bango, baoyo esi bayebi yango, baoyo na bayebi yango te, baya toyekola na bango. Eza le 14 février na espace Le Panier, ebanda 17h30 ti 22h. Tokati na biso, droit d'entrée eza nango simple, eza nango 5 $, VIP eza 15 $. Donc voilà, nabengisi bafanatique ba tuna bamélomane ainsi bavillageois, mpo nga naza villageois. Tokutana wana, ekozala bien. Eza kosala pe te 10 ans de carrière ya maestro Fabrigas. Donc ye moko alobaki kutu na baoyo balekaki ata 2 jours, na bao balekaki ata 2 minutes, baya bafete, bafete ensemble, donc ezala bien. Mais pourquoi le choix il y a le 14 février? Parce que le 14 est la journée moko ouvrable, donc est tombé lundi. Pourquoi pas aux qui ont le 13? Bon, on a préféré que dans la plus le 14 kaka, mpo le 14 nde date ya nde vraie date oyo bamoure alingaki ezala mpenza bongo. En fait, ngai naobeta ndule mo te ya baconcurrence te ya banini, ngai naosala mpenza kaka nde mosala. Donc nayebi ke baoyo balingaka Patrick Beckham, bao basepela na musique na nga, le 14 bakozala wana, na baoyo basepela te, balingi badécouvrir ngai, boya le 14, ozala vraiment bien. Voilà. À travers cette émission, ce qu'on lance appel na bato fo baya koloba nini? Baya na lance appel, baya ko soutenir Patrick Beckham. Omoni, orgueil eza nango na ntina te. Donc bango nde basalaka biso. Okozala na bamilliard, mais so fanatique alingi na yo te, osala mosala mpunda. En fait, bango nde bapesanga chance, bango nde balingaka Beckham ayembela bango, bango nde bafongola matoi na mitema bakonsome ngai. Na kobengisa bango baya, baoyo bayebi Patrick Beckham te, boya le 14 février, boya kodécouvrir ngai, ekozala vraiment bien. Donc voilà. Voilà, ekozala vraiment bien comme outi koloba. Patrick Beckham, en tout cas lelo fo tozala pembe lokwa Nick Shet alobaka, lokwa Trésor Bakala Bakalos alobaka nok bita na bémission na. En tout cas zala pembe mpe nayambi oyo oza moto ya pembe, tobeta vraiment pembe parce que bato baza na flou na miso. Flou na miso ndeti na problème. Bazomona lokola bazomona te, bazoyoka mais bazoyeba vraie information te. Mais va tokota évolution ya. Solution ekokende lolenge kani? En tout cas, solution ezo marcher vraiment bien, ezo marcher bien. Banda nabimisaki yango, nazozwa bacontact en tout cas ya bien. Nazalaki na plaisir, navandi lobi boye, babengi nga na 0 heure. Bamotu moko esenga, tomoni bato mo awa na nzela awa baobagare, babunda nini oyo babundela. En fait, baweleli kaka banzembo na mo mibale. Moko abisele momo eleki solution, moko asilika bi yo Bekam na yeme solution, bafasha niki moninga ku. Babengi ngai na bandi yango rie nga bise pardon, nanga mposa mona bayaya wana mibale, pardon, nasola na bango. En tout cas, eza parmi babiloko oyo ekoma okomela sikoyo na carrière ke omona minaki ta mosusu motu moko mpe azolingwa, abundi mpe mpo na yo. En tout cas, ezokende nango vraiment moi bien, donc voilà. Wana solution. Wana solution, c'est le moment kutu ya oloba te. Yango ya première titre nango nabimisi oyo bato bayamba toujours kitoko. Là nabandi sikoyo promotion ya solution, donc towana, si je me trompe pas, towana 2 semaines déjà. Nazokende nango molo molo nde kaka nga nakendaka nango, nakotisa yango, bafanatique bayekola baparole, bamesana na bamélodie ainsi na studio mpe nasilisela bango album na bango, donc voilà. Mais motu oyembelaki solution na banza aza na esengo na ngambu na ye. Si, ana plaisir ya trop deux continents abi Bekam na en fait na bafrère bato bayembela ngai, mais ndenge yo oke nango mwa bien. En tout cas, nazosepela. Place ezovimbisa wa nde nalobi eloko wana pamba te, nalobi eloko wana pamba te. Te, ngoni ngai nazolinga, naosepela na formation maestro apesi ngai na encadrement. Amoni ngai naza parmi bamusicien oyo abandi carrière aa na nzembo te, ayembaka bavocaux. Ezalaka un peu rare bato badocteur po bayebi yo kaka na bilo ya mikuse mikuse, mais ngai omonaka fanatique apesanga mpenza mwa chance ya koadopte nga depuis maestro apesa bango ke villageois en fonction Bekam oyo apesa bino oyo aza yango. En tout cas, nayokaka kaka mwa esengo, oyoka esengo bande bacongolais baaccepta ngai, donc voilà. Mais comme ça nango nga teti te, comme ça nga teti te, mpo na bato bayebi daki Bekam aza humble, naza orgueilleux te, donc voilà. Mais ntango olobi ke non, bato bayembela ye, eza bongo te, asalaki allusion? Non, wana eza ye moto ayebisi nga, ezalaki nango moto mosusu te. Ye moto ayebisi nga ke bato bayembela ye, mais nga nayembeli ye mpe bien. Nayebi te ke bato bayembelaki mabe, mais nayebi ye lobi na nga ke en tout cas bato bayembela na bango ye, mais ngai nayembelaki ye mwa bien, donc voilà, solution. Alobi te lelo, lobi te lelo, lobi te lelo, luka solution, kozela te ngai na bongo ya kotikelanga fleur na lilita. Chéri, obosani Bekam aza mobola e na bopital ya quartier kutu totikalaka na baniongo. Aozoboya ngai, nazobanga ye kozwa malade grave, kosenga batransfere nga na Inde. Soki kutu mbongo transport Kingasani eza te, bongo oyo bakosalelanga badémarche ekouta wapi? Na kodefa epai ya nani? Mawa na ngai. Oscar Marie, tous les jeunes millionnaires. Lelo, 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 luka solution. Place wana ekenda wana, kozela te, wana place nga alinga. Kozela te ngai na ye bongo ya kotikelanga fleur na lilita. Ntango yango oyo naza viva ye, yaka elobelanga ata je t'aime ya semblant, ekozala remède oyo ekobikisa ngai na maladi oyo nazali kobela ye lelo. En fait, eza simple, eza nzembo moko ya soki oyoka oka lelo, okangi nango mpe. Mais ocréer polémique moko sans le savoir na kati ya nzembo. Mais pourquoi osali bato bayebaka kelo te eza na kati ya Paris, ti balakisa na niveau que non, bakomi Champs Élysées? Oza vantard ya Bekam, okoki mpe kotikaka tomona biso normal, mais olakisi mpena place bakomi mpe na Champs Élysées. Nga nayebi na ngai makambo wana te. Eza première fois nakende Europe. En fait, ezalaki réalisateur nde moto asali. En fait, nga nayebi même pas mikili. En fait, réalisateur nde moto asali bainsere na ye, amemi nga kaka mbongo na clip. Combien ataxe label efuti, Maestro Fabregas afuti. En plus nake nanga kotourne, ezalaki en fait ye moko nde moto amemai ngai na baendroit wana. Nga nayebi même pas, donc nga nakendaka juste nasala clip ezala bien. Nga yebisaki kaka ezala bien par rapport ya qualité oyo. Oyo Wanted Music elingelaka, en tout cas elingaka son ya bien, clip ya bien, donc c'est juste ça. C'est juste ça. Merci beaucoup Patrick Beckham d'être pembe. Il faut continuer comme ça et que Merci. Et ça vraiment biso bien kozala pembe na pembe. Merci. Voilà, Patrick Beckham. Aujourd'hui, il y a un problème. Ok, bato babengi ngai naswala na yo parce que bato bayebi ke nasalaka no bémission mingi. Oui, merci. Problème ya makambo etali contrat. Avant toya nano awa na bokati contrat oyo, bokati contrat wana nano ezalaki comment? Non, contrat ezalaki na naloba bango déjà tous les jours. Baya bato banda tunanga ke contrat yango eza mpona combien de temps. Na banda oyesa bango ke naza na Est ce que kokitisa voix ezosala keno te? Parce que eza bopasi kotala maestro ya mosika to eza kaka keno te yo mo olingi okitisa voix? Non, ngai na père tokabwani bien, tokabwani bien. En fait tokabwani bien, tokabwani mpena bien. Okoma place oyo. Moni Villanova, ngai naza villageois. Namoni pena yango. Ngai na villageois, na mpena villageois. Ngai na père tokabwani mpenza bien. Papa sepeli ndenge akomisi mwana ne na place wana, mwana pa sepeli place bakomisi ye. En fait omoni musique, nazonga nano nsima. En fait contrat na biso Natikeli opela maloba. Voilà. Contrat na biso na maestro ezalaki ya projet oyo tosali oyo epe la chance. Omoni ere ngai maestro apesaki ngai opportunité nasala projet na ngai, nde apesaka biso toka trois personnes. Aponelanga producteur te, nga moko nde nasepelaka, nakotiaka demande nanga na Wanted Music ke nalingi na travailler na Wanted par rapport ya label yango. Nasepelaka ndenge namoni ebimisa mpe ebimisa ba quelques artistes na nde basalela boulot na bango, basala baclip ya bien, banini ya bien. Mais il y a des producteurs oyo babenganga mpe, mais nga na préféraka nakotisa demande nanga na Wanted Music, nde maestro andima korecevoir nga, asalela nga projet wana. Moni en tout cas air projet sili, na sengaki kaka merci, nde na préféraki na nasala sikoyo, nayekola makambo mosusu. Sele ezalaki nao na ndenge ya mabe te. Enfin eza lokwaka mwana aa na ndako, abali, parent na ye asombeli lupango par exemple comme cadeau, mais esali ke mwana na ndenge azotravaille, na ndenge akomi da responsable, apeye mpe lupango mosusu. Eza interdit te ke alongola palais baboti, ake ekota mpe na palais wana. Mais palais na biso mpe ezali Wanted Music, eza ya biso, mais eza ke na préféré na meka otala mpe makambo mosusu libanda. C'est juste ça. Donc voilà, eza ngo na ndenge mabe te. En fait nga naza villageois, nga na père toza bien, donc eloko eza te. Ouais, continue mambo bando oloba wana oyo bekeno te okataki. Onoti oloba bango déjà contrat esili r tosisi epe ebimaki depuis le 2 juillet. Na la page promotionnelle naosala promotion, mais il faut nasala suite. Mais avant osala suite, normalement esengaka bosololi na oyo bosalaki, nde bando osala suite. Donc naosala suite sikoyo, je suis seul, nazo continue kosala suite. Mais kota contrat, tokati na biso contrat, naosala promotion ya projet La Chance. Bamélomane bazwa ntango découvrir banzembo, bakonsomaka en attendant nasilisa baboulot mosusu. Donc voilà. Mais Patrick Beckham, contrat nde ezalaka bongo, barenouvelaka mpe contrat. Pourquoi ochoisir ya kokata oleki orenouveler? Est ce que na maestro Fabregas boyokani bien te? Est ce que na ngambu na ose sentir que no te, tu travailles na maison moko ya production, mais c'est comme si tu travaillais seul? Non. Pourquoi oboyi ko renouveler contrat? Non, eza même pas naboyi korenouveler contrat te. Nauti oloba yango bien awa ke na préféré nasala carrière, nazala nango nga moko. Mpo ya nini? Mpo moni père na biso asali da presque tout mpo na nga. Maestro na label wana, soki nayebi ke label eza mabe, nakosi. Pourquoi? Na kati ya label nasali moins d'une année, ememi nga combien de voyage? Bino bomoni awa, nake baparis, nake badubai, nake bacôte d'Ivoire, ka na même label wana esali nga baqualité, baclip oyo esaleli ngai. Mais sauf ke eza ke aza papa, place akomisi ngai déjà, esengi nayekola mpe makambo mosusu nga moko. Omoni, c'est ça. Yango wana r esali ke contrat esili, na place na renouveler, nde na bino père nakende na ngai, nameka na koévolue seul, nameka mpe ko omoni ngai naluka mwana mo banda obercer mwa trop, mwa biberon, tout ça là. Nalingi mpe nayeba. Comprendre yango? Si. Ah ok. Si, nga naza mwana oyo naza parmi bana, naza parmi ba l'honneur du village. Naza na l'honneur du village na sens nini? Kobercer na sens nini? Nazalaki musicien ya Fabregas, nalongwe Villa Nova, mais Fabregas aoye moko azoproduire ngai. Omoni na bolamu nyonso wana. Oyokisa baninga mosusu motema? Non, même pas, même pas, même pas, même pas. Maestro aza osala makambo mpo ainnover kaka jeunesse, à faire évoluer musique ya Congo. Mais parce que tomonaki bakosango kaka pa na yo moko. Non, ezalaki mpa na nga moko te. Il y a des frères comme Phrase. Bango mpe na poto bakende basala projet comme Igen Impact, mais yake bango batikalaki na bango, je sais pas le pourquoi batikali. Mais ngai Patrick Beckham na préféraki nazonga. Botala yango, mais bolandela yango te. La label tozalaki trois personnes, maestro amema biso misato, comprendre. Na Côte d'Ivoire mpe tokenda Côte d'Ivoire, maestro amema biso misato. Mais eza ke muna moto aza na ndenge azo batango mosusu bango bamisi na banzembo te, nga na bimisi banzembo yango omonake naozala toujours présent mpona na se défendre. Wana ekomi siko kinzunzu na ngai nde moto esalanga moko. Non, zela, avant tokóma place ya kinzunzu na yo, oyebi keno te phrasologie Gain Impact bozalaki ndenge moko. Mais non, bozalaki ndenge moko te, yo ozalaki comme invité. Non. Mais bango bayaki bainvité te, bayaki bamusicien ya maestro. Bazalaki bamusicien ya maestro, mais nga azalaki comme invité mpo nga nalongwaki déjà na Villa Nova, comprendre. Natikalaki na leader ya balechancé ya groupe nanga, les Chancé du village. En fait nazalaki, nakendaki comme invité, mais nakendaki comme invité, nakendaki deux choses: nakendaki comme invité, nakendaki mpe comme artiste ya label Wanted Music. Bango mpe bafrère nanga bakendaki comme bamusicien ya Fabregas, mpo balongwaki nano te, mais bazalaki mpe lokola baproduit ya Wanted Music encore, comprendre. Ya na kuna mpe bazalaki na baboulot efalaki basala, omoni. Donc ngai siko Patrick Beckham nazalaki lokola nalongwaki, nakendaki comme musicien normal, en plus invité ya Villa Nova, en plus produit ya Wanted Music. Donc bo différence wana yai ya moke kaka ya mponga nazalaki nga moko, bango bazalaki nano na Villa Nova. Mais label esalelaka nga boulot, esalelaka mpe bango ndeti phrasologie na kini awa namona na réalisé da baclip no efalaki malalalala. Donc voilà. Mais opesi idée ya bien, opesi ya mwana, tout ça. Est ce que mwana akolingaka wana te avandi na ndako moko oke papa opesa ye, mama apesi ye ti ya ntongo, tobana à déjeuner, à dîner et puis ntina poka, donc alieka misu quatre fois na journée, aboyi yango mpo abima libanda, abandaka koluka biloko, asengaka asengaka biloko? Ngai naboyi yango te, naboyi yango te, tozala clair. En fait ngai naboyi te na makambo tu papa na ngai asaleli ngai. Ngai na accepte makambo papa asaleli ngai, mais na niveau papa akomiseli ngai na mwa mosala, na mwa oyo ngai nakomi okotisa, nazomona ke nakoki mpe kosomba ndako mosusu ayer, nakekota mpe. Donc eza yango na ndenge ya mabe te, eza ke label epe na ngai, maestro asaleli ngai r esili na place ya renouveler contrat na bi te, nayekola mwa makambo mosusu mpe ya libanda. Omoni, nakomi na posa mpe nameka kokotela yango ta mosusu mwa banchike. Omoni, nakomi na posa mwa nakotela yango mwa banchike, nameka koyekola susu mwa bastyle mosusu. En fait nazalaka, en fait nameka na dévoile yango kaka na émission yango. En fait nalingi na bando oyekola mwa makambo mosusu, nalingi kaka nazala focalisé ta mosusu rumba kaka te, nameka kokota na musique mosusu mpe nameka en fait nameka kokota na mwa makambo ebele. Lelo esa plaisir omonake maestro ayembi rumba ere mo aye pena naloti ndoto moko compliqué, naotokisa madesu me na briquet, ça veut dire que dans ma tête remplie des idées. Omonaki lelo, omonaki ovandi boye, omoni mpe bagrand frère longa baza ebele oyo bazosala fierté ya mboka mwa ke batelemi kaka na rumba te. Lelo musique ekomi, en fait toza bacongolais biso tu, mais biso nyonso te tolingaka musique moko. Ekomi ke faut makambo mosusu wana faut esenga mpe mwa banchike. Mais sikoyo, voilà, pas de problème. Mais sikoyo na Wanted baexige bino style moko ya musique, parce que tu pouvais faire aussi style mosusu maintenant. Ozalinga oboyisanga Wanted, pourquoi? Nga naboyi Wanted te. Nga problème na nga eza ke makambo basaleli nga na Wanted, nasepeli, nasengi merci, nameka koévolue. En fait nameka kosala mpe na makambo mosusu ezoyelanga na motu. Patrick Beckham, tozala pembe, tozala pembe. Wanted bazoproduire Patrick Beckham oyo ozali parent ya orchestre na yo, kana te bajeune leader oyo encadraka. Donc ntango baoproduire yo, eza baoproduire les chanceux du village, bato nyonso tout. Mais par rapport nde olobi keno te osali bavoyage, obeti, mais Patrick, biso tomoni orchestre na yo te ebeti libanda. Bomoni orchestre nanga te ebeti? Biso, voilà. Voilà, avec le temps, lokola naza boye, omona bino orchestre ebeta libanda. En fait le problème eza, omoni, ti kutu nasali, nazozwaka mwa badéplacement banini wana, naosala yango. En fait ngai, mpona informer yo bien, ngai normalement nakobeta même pas baconcert nde nakobeta wana nde nazalaki na label. Normalement ngai projet ezalaki fai na réaliser album nanu, nasala promotion, après badate ekalame, na bandi kobetabeta. Mais Dieu est bon, esali kaka nabimisi EP na ngai, banzembo bato bango mosepela nango, nde badate ekoma ya koya, nakoma ya kobeta. Mais nanu na voyage na groupe na nga te, mais Wanted Music ebetisanga baconcert na bachantemba, tozala wana, droit d'entrée ezalaka 20 $, bato baya plein. Oyebi quand même, en fait bavoyage mpe elingaki eya nango, mais esali ke ngai nalingi nasala sikoyo suite wana seul. Mais avec le temps bokomona balechancé bakovoyage na bango. Yango eza nango concurrence te, nazolinga te nase mesurer na moto moko boye, non. Nga nalinga nasala plus mosala, po omoni, okose mesurer lelo, lobi okokatana. Ose mesurer lelo, lobi wana ta mosusu moto yango ose mesurer ye na ye akokatana mpe. Omoni, nga naolinga nasala musique. Omoni, lelo ovanda babosa mboka, Kofi Olomide, le grand Mopao, omona monaki asali 37 ans de carrière. Nga sikoyo nana nakokisa ata une année de carrière te. Donc nabandi sika, nalingi mpe na fanatique apesa na temps, nazwa temps ya kotravailler, nakota nano na mitema bato bien, nakoti, nafandi, en plus na défendre jeunesse. Patrick Beckham, nga na olingaka tozalaka pembe. En tout cas, lona beke, lona yeli yo, tosolola. Nalingi na ngai te nde problème na ngai ezali tosolola, mais yo nalingi tokotanga na bapolémique. Label basali, en fait. En tout cas, ngai polémique eza te, nga na otala na Nzambe likolo asepela te na bolamu oyo label. Patrick Beckham, bolamu oyo label osala, oui, c'est bon, mais du côté promotion, tomoni yango te. Patrick, tozala clair, eza bato ebele baotala biso na bapoto wana, bato ebele baotala biso na baSuisse, bato baotala biso. Tozala clair, nga na kinoa. Promotion ezala ndenge, explique nga nano, promotion ezala ndenge. Mais Patrick. Boluka na bino, nayebi nanga kote toluka, nalingi na siko polémique wana te. Promotion ezala ndenge na TV, ndenge ovanda, tomonaka nzembo. Zela, est-ce que parce que yoko konto polémique? Nga na olingaka tozala clair, mso otali ke non, eza bongo. Bon, ndenge na banda kolingela nazala, ezosimba te. Oui, c'est bon, baosala bapromotion ya badirect kaka na baFacebook, mais à la télévision tomoni wa te te. En fait, nauti opesa. Mais on a des confrères journalistes. Nauti opesa yo, nauti opesa exemple typique normal awa ke Wanted eza famille na ngai, eza palin na oyo basali mpo na nga, ekoki nango. En tout cas, nalingi nameka kodécouvrir makambo mosusu mpe nga moko. En fait, carrière ezalaka boye, carrière eza na ndenge nango ememamaka. Lelo oyo, soki bato bayebi, c'est le moment bayebi yango te kaka ke eyemba meme bango ebimi, bayebaki yango mpo ebenda oleka na TV. Wanted Musique, moto ando asala. En fait, soki lelo bato bayebi WhatsApp, bayebi yango pas pour rien, mpo batiaki yango na télé. Donc mpo na promotion eza yango na problème te. Nga la Wanted eza ke baclose na biso kaka tosalaki date, ekoki nango, esali ke c'est bon. Prêtre esili ye mpe esinga, mon fils, ça va, courage. En fait, maestro aza content na nga nake mosala asali na nzoto na nga esalami. Lelo omonake fanatique komba Patrick kuta yebi yango mokie, bayebi ka Lady Maître, c'est grâce à maestro. Donc c'est grâce à Wanted Music. Omonake lelo na ndenge mabe te, naza quand même na bamusicien oyo ya Ville Nova oyo nasalaka mpe fierté ya mboka na ndenge mabe te, na jeunesse. Donc omoni, babiloko nyonso toni yango te, toni yango te. To bino ba bato moko kutu nde boyebisanga ke en tout cas, donc Villa Nova maboko mpena mpo Bekam alongi. Ngai alongi ti, ah, nalongi ntina suka mpena, nake nango ti boye, naza kaka bien villageois, nabungi te, nadérailler te, naza boye mpe nakozala kaka boye, nakanga makambo na biso. Lelo nakozala kaka boye. En fait, mpo naomona natikali omona place ya kocritiquer label nanga te. Dans label ekomisi nga place mpe ekomisa nga. En plus, banzembo, nzembo na nzembo ezalaka na dimension nango ekendelaka. Moni okosala projet boye, ta mosusu ya se titre, mais ta mosusu nzembo moko esimbi. Comprendre, okosala mpe ta mosusu 10 titre, ta mosusu 10 nyonso esimbi. Mais nga, gloire à Dieu, quand même na EP na ngai bato bayoka, c'est le moment bato bazoyoka solution ebimi ka lala awa, nazokoma oyoka yango déjà, ezokota déjà. En tout cas, mpo na ngai na plaisir, bato bazoyoka ba WhatsApp. En tout cas, mpo na ngai na EP na ngai déjà ça marche quand même bien. Na 6 mois depuis le 2 juillet ti sikoyo, nazo continuer toujours kosala promotion nango, nameka kosimba babranche mosusu la mpe fona nameka bouger bouger. Nake kota mpe aya mo baprovince, nake esala bapromo. En fait, nde naza awa, naza mpena déchaîné, nayebi cope mosusu te, na kata na mposo, nake elandela bapromo banini. Donc so eza te. Wana na place ya malamu, mais na ntango otala Wanted, nini na Wanted oyo esimbi te? Na Wanted oyo esimbi te, ah, Wanted nde baa na bacondition. Donc Wanted eya mpena mystique. Wanted wana mpena batalaka elamba nini yo olata na tele, okoloba nini, soki nini eza salité ou pas, faut bakata yango, barange yango. En fait, Wanted côté ya ba toiture eza mpena fort na yango. Mona nayebi soki ekota mabe mpena, na omona yango te na Wanted quoi, voilà. Ah, Patrick Beckham. Ozela kaka na yo remarque lelo ke bino bajournaliste nde botya biso na berere. Te. Okosala bongo soki okutani na jo mwa boye, motu osala deta mwa mayele. Non, non, même pas. Est-ce nga pose question mabe? Naloba mpe kaka. Est-ce nga pose question mabe? Non, tosola, tosola, nalobaka vérité. Na pose ni question polémique. Ya Efra Rouge alanda ngai oyo na bajojo bado, bagires Pejo. En fait, makambo oyo naloba oyo, naosola kaka nde ezalaka, nasola kaka nde ezalaka. Donc faut ozalaka boye et ozala vraiment bien. Donc voilà, mon vieux Diego. Sikoyo omoni sikoyo nabongama na place okomi sikoyo. Tu viens de le dire, parce qu'on a banda ozongisa makambo oyo elobaki. Si. Olobi que pa maestro Fabregas oyaki bercé, hein? Azomelisa yo babiberon. Eh, en tout cas, en tout cas. Il t'est chuchoté comme pas possible. Biloko wana nde ezomanke nga, nazoyebisa yo. Ezomanke mpo yo moko ndimi. Mais so na posa nango kaka, nakende kaka neti nabulele 12 oyo kaka mpo nazala na 10 ans wana, mpo nazala po wana, nakozanga yango te na parmi basoldat ya village. Donc nazala kaka. Omoni sikoyo place okomi na minute oyo, mpo nde boza boye, bozala na bavoisin. Oyebi bavoisin baza ebele. Comme? Comme te, yo oyebi bina file, bino bosolaka te, boza. Te, aza voisin te, aza voisin te, aza fils, aza mwana ya village, aza voisin te. Non, voisin dans le sens que non, soki olobi A ya memi on a Z, soki olobi Z msu, yo ozongisi na. Pour gagner quoi? Pour gagner quoi? C'est un frère, aza mwana, aza mwana, aza mwana villa. Donc po tikali yo moko mo oloba makambo. Aza te, aza mwana ya Villa Nova. En fait, ye komeka kotya ye te na sens nini? Omoni kote olingo otya ke aza wana, olingo osala neti omesure. Bamesuraka jamais Nzambe na Satana, comprendre? Donc aza mwana ya Villa Nova, aza mwana ya maestro. Donc kotya ku balance te. Donc c'est un frère. Ye kota ayebi ke maestro aza papa na ye, Villa Nova eza pale na ye. Est-ce que ofiki otikali, bon, otikali bato ya lopoto babani, donc tu es maintenant dans le superflu, donc oza likolo likolo. Non, nga na likolo likolo te. Non, parce que ozalaki sécurisé pa maestro Fabregas, osala be maestro. Yo moko. Non, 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 nayoloba yango bien ke nazalaki, naza mwana ya maestro, nayaki bercé. Pourquoi? Na sens nini? Label eza lokola papa, yango moto edirigeaka mwana. Donc nakovanda kaka, nayoki motu pasa label, nayoki mposa oke Dubai, bamisolo billet, oke Dubai, nazosala yango déjà. Yango nayebi ke nayaki bercé. Là sikoyo nazosala vie seule. Yango sikoyo place vie seule, voilà. Merci beaucoup pour mission yango vie seule boye. Regard sikoyo ya bato bakomi kotala yo, bakoloba ete bon, azalaki koganga parce que azalaki na mutu moko wana keno te, azosala ye quoi, azosala ye azala dans le sens oyo naolinga alobela. Sikoyo nde kokomi yo moko, est ce que oyebi keno manduki eza ya ngambu na yo, bakotala? Nasepelisa bango na bien formé, osakana te. Nasepelisa bango makasi. En tout cas, bazela mpena, naopesa bango baplan kala te, naopesa bango kala mingi te. Ibrator Piana a travaillé seul, sans maestro Fabregas. Thierry Mugler travaille seul, sans maestro Fabregas. Bazala na code de la route kala te, code de la route kala te. Donc toza wana, ah, bakonsome na solution. Code de la route ezoya kala te, bakonsome na solution. Bekam. Basepela, naza ya Enoki. Niksheta, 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 Niksheta. Nalia ape bango, bato ozoloba wana bayebi mpe ke wana mbila wana noko na bien. Parce que bitumba oyo yo moko okoka. Na mpe na formé na banda osala yango na nani, kasi na yosala yango moto. Yango banoke bapoto, yo moko yo banokela bainvitation bamaestro Fabregas. Sikoyo oyo ekomi keno te, soki nakei po. Parking oyo ti omona mona bonango boye, est ce que combien de voiture eza? So nateka ata moko par exemple, nake poto na odi te na parking oyo kaka nde omoni tandami awa na lopango monene omona boye, est ce que nakozanga ndeti mpona okee mikili? Non, mikili eza, en fait, ngai nde omoni nga awa poto ezalaki, moni nga nde omoni nga awa, naza garçon moko boye, naza orgueilleux te. Balakisanga te ke faut ozala orgueilleux. Pourquoi? Maestro ayebisanga ke Patrick Beckham, vrai artiste, atalaka plus fanatique na ye, atalaka plus carrière, atala plus clip ya bien, son ya bien, yango fanatique aza na posa nango. Donc ngai Patrick Bekam, nomoni nga awa, nayaki kaka na mokili oyo mpo nasala plaisir mpo bafanatique. Nayaki naya kosala concurrence te, ni ya voiture, ni ya lupangu, ni ya eloko. Omoni, donc nde omona nga awa mpo nakende poto. Ezalaka nango problème te. Mais avant wana tomonaki yango te. Mais naza travailleur ya mutu, nazalaki na label ya mutu. Naza na label, donc pour déplacer, il faut déplacer na service. Okodéplacer te mpona basentiment. Ocomprendre? Donc ngai soki nali nakende mikili, eza yango problème ata moko te. En plus, maestro déjà place atieleli ngai na place akomisi ngai déjà kokende poto, yo moko oyebi ke na okende yango eza na problème te. Siko otunaka baquestion ya bongo, nokata ye moko. Siko lelo fiki oza na maestro Fabregas te. Est ce que soki balobi obeta featuring na ndeko na obina file, okobeta? Ngai naza juste artiste kaka. Soki plaisir na ngai eza kaka ya nasala mosala, soki batie paquet ange oyo namoni ke paquet wana elesa bana na ngai, emoni ekozala nango na problème te, ezala na problème te. Nakoyemba na nga soki Okiti volume, nalingi eyokana. Soki producteur atie paquet ange oyemba na oyo nga nalingi, mbongo wana nalingi batieli nga nje, nayemba, pas de problème, naoyemba na bamusicien tout ya Congo. Donc soki producteur aujourd'hui atie paquet, obeta featuring na bina filo, obeta? Oh, ata nde nazalaki na Villa Nova wana, soki ke producteur moko atie paquet ange, eza label ezwa, eza problème te. Artiste okeyemba na yo, eza problème te. Ngai nazalaki interdit te depuis nazala label. Ntango mosusu olingi otiango okanisa nde label enokanga nga te. Ngai natikala ozala interdit te na label. Label ebando oyebisanga kaka ke sala makambo eza na banorme. Soki eza ke nasala elo mosusu te, mais eza musique nasala, balabel etieli nga moyen g, pourquoi pas nasala? Ozalaki interdit? Label ebikisanga elo te. Mais ata nde tomonaka bakino te, boza famille moko, moninga azo répété, obeti mwa tour, tomona te. Tomona bathierry Mugler azalaki visité par Bina File, tomona Thierry Mugler akenda visite Bina File, mais na ngambu na esalama te. Yo ozoyebisaka bango te baya kovisite nga, nga foka nake visite bango mpona nini? Nakosanga beti bango bakoya visite nga te, nga foka na visite bango, osala faute. Ozobeta yo moko ke bango bazalaki visite, mais baya visite nga, nga foka fona visite bango. Ngai nabandi carrière sikala, naza na bamwa kutu, donc naza na bamwa boye na, il faut que je travaille, il faut que nabose na, en fait, naza makambo oyo fo nasala nanu, oyo fo na prouve nanu mpa bato. Donc yango naza na mposa kosala nanu, mais eza te ke eya nango te ke famille ekufi. Famille ezali. Soki esengi un jour bango baza courage ya visite ngai te, ngai jour so namoni ke ça va, naza na batemps libre, batemps vide, je peux aller mpona ketala babebe butu, naketala bathierry Mugler, baza ebele, baotanga ku bakombo te. Voilà, bamaterasi baza tellement ebele. Totya mpe ta Angelos, Angelos, totya mpe na kati. Sepelisa bato baotala biso sikoyo, sepelisa balechancier. Nga nalingi, vu que actuellement tu travailles seul, baproducteur bien sûr bakoya, mais oza su na wanted te, nalingi sikoyo ozala motu moko boye wana ya trop d'équipembe, oévolue, olongwa na ndenge ozalaki na wanted. Selon ngai wana naloba par rapport na ngai, est-ce que na respect opesaka bafan na yo, parce que yo ozalaka toujours na, olobaka toujours bafani baza bato oyo osengaka, baza bato oyo orespectaka mingi. Trop, trop même. Opesaka bango bahonneur. Trop même. Alors honorer bafani na yo, est ce que okoyembela biso mwa morceau moko? Bolingo na ngai akei kaka boye. Nasilisa question, nasilisa question. Ominembela bafani okei boye, yotiki vide. Lobo ezalaki esengo, ekomi ya kolela likolo ya kozanga yo. Okomisinga ridicule, bamasta bazosekanga na famille. Atula chéri, ozalaka koloba ke naza nyonso ya yo, tosi okei kaka boye, otiki vide likolo ya kozanga yo. Ekomisinga ridicule, bamasta bazoseka ngai. Eza nini, chéri? Oyebaka ntango yango oyo avec koma trop tard, nakoma na maboko ya moto mosusu. Okopanza ngai sango ke olingaka nga, c'est le moment. Ntango nazobondela yo, ozoboya ye, c'est le moment. Naza na question. Koboya ye, c'est le moment. Bébé, tobongisa. Maître alingaka koto bébé, yo ndo komando ya papa na ngai. Attention, bokoma nyonso na ngai, nakoma aveugle, yo guide na ngai. Wana c'est le moment. Envoûtement elingi ezwa. Wana c'est le moment. Mais tota yemaka asalinga si na envoûtement ezwanga te, wana c'est le moment. Est ce que ozwaka temps ya koyoka baninga na yo misie oyo bobima na bango pama esofa Fabregas? Na mizwaka temps oyoka. Ata deux personnes. Mais sauf na temps oyo naza mwa na mwa perturbé mpe. Na batravail tellement album naosala, naolinga mpena natikali na moins na six titres oyo naotravaille mpona nakokisa yango album. Nde nabimisaki dala 6 wana, nali nasala so 6 wana mpo esala lokwa 12. Donc ezozwa nga motu na kotravaille mo fo olukaka, oluka oyekola mwa boye, oyekola mwa boye. En plus nasali mwa métissage na kati, eza plus kaka barumba te. Nameki mwa kokota, nameka kosimbama mwa makambo mosusu, donc moi genre. Comment tu as trouvé l'album de votre frère Ibrator? Non, nazwi temps oyoka yango te, mais je sais que asalaka boulot na ye bien. Je sais qu'asalaka boulot bien. Omoni bana tout maestro format, basalaka boulot tellement bien. En plus nazwi temps oyoka yango te, na oyoka yango, mais nayebi ke asalaka boulot bien, voilà. Frère na mpe bina fila abeta banzembo oyokana. Oui, hein. Depuis obeti, c'est le moment obeti solution, bato tu bakoyoka yango lolenge esengeli. Est ce que okosepelisa bato balanda biso, oyemba ta mwa morceau ya moke ya frère na bina file? Na ngai nayemba franchement, mais ndoko yako mwa finga nga mwa nayemba nde eza te wana. Naza désolé, en fait nalingaki nayemba, nayebi mwa ata mwa deux titres ne mo boye. Y a des idées mosusu na banzembo mosusu abimisaki, baidée na nga mpe ezala na bakati, nakobomba yango te, c'est un frère, mais ndenge akoma ofinga nga bongo, naza désolé. Patrick Beckham, l'œil du maître, l'œil du maître Nick Cheta, Nick Cheta, Trésor Bakala Bakalos. En tout cas, mondo et musique, mondo et musique. Et ça, boye. Coup sur coup. Ah! L'œil du maître. Après solution, toza na code de la route. Okuka kozala yo moko. Nasala yango déjà, nazalaka danga moko te. En fait eza erreur moko biso tozose comprendre bien te. Biso bafanatique na mitia na place bafanatique. En fait label ezalaki juste po etya paquet en jeu, etya moyen mpo ecouvrir artiste, epousse artiste, eprésenter artiste vers bafanatique. Mais boulot eza ngam nasala yango, banzembo wana ngam nakoma yango, voix wana eyemba wana, bato basepela nango, ngam nayemba yango. Mais bato balobi c'est comme si comme dia bo hein, début ya bokabwana na yo na maestro Fabregas. Te, tokabwana neti na problème nini? Te, balobi ke no ndire komi nga nazozwa kaka naosala kwa neti mwa discours mwa indirect ya bato bafan oyo balingaka bino, babi komona yo kokata contrat na maestro Fabregas, c'est comme si début ya bokabwani entre yo na maestro Fabregas, ça s'annonce déjà. Non, ngai na maestro tokabwani te, faut naza clair. Ngai na maestro tokabwani te en tant que père et fils, tokabwani te. Ngai na maestro eza ke naza nde lisusu na label te, na Wanted Music. Nabimi na kati ya label, mais tokabwani te. Maestro aza père na nga, atikali mpe papa na nga. Donc c'est juste ça. En plus nga naza villageois, l'honneur du village, l'œil du maître, donc nakochange yango te, etikali boye quelque soit. Donc naomeka omoni bamakambo oyo bandeko mosusu bazosalaka mpa bato, esalaki motu acomprendre makambo mosusu. Ocomprendre? Esalaki motu acomprendre makambo mosusu, esalaki motu adécouvrir mpe makambo mosusu. En fait naomona ata mosusu, ah, ya fingaka papa, ya respectaka papa, ya salaka boye na motu na congolais nabotami awa, nata wapi exemple abenga, nalanda, nakomolanda mpe exemple oyo. Omoni ndeti frère na biso totanga nkombo ya alinga te, balingi bina fili ere ya bandaka kokumisa papa, alongola ye na pasi, alongola ye moto mawa, akomisa ye bisengo, akomisa ye en fait. Voilà, série wana azalaki exemplaire. Nanda osepela na comportement wana, jour nga mpe nazala comportement boye, mais esali ke ere atourne, akomi kofinga, akomi bama mokolo ya maestro, akomosala makambo wana. Fa koma nga kote na ali, naosala ndeni comportement boye, nga kolanda yango te. Natiki na nga, atiki mpe pamba te, akotisi ngai na makambo yango, mofinga nde mpe ngai nasala ye ni rien, towelani ni mwasi mpo basi nde ngai nakozwa bango te. Donc kaka boye dans lepamba ekóma nango kaka bongo. Soko ngai nasala neti ndeni moto abongo te, ngai nayemba nzembo ne, ata nayebi yango, nakoyemba yango te, nazala courage wana te. Mais là nazali nazo continuer toujours kosala boulot mpona lobelo moko esko eswi nga na kasi. Émission esilako, pardon. Zela, zela. En tout cas merci, merci, merci fanatique ya la bonne musique. Beka mzela, pardon, ngam na okata émission na we, nayebi foto bima, nayebi mwana changu, mwana changu, nayebi, nayebi bon. Apesi bango tumbo te. Bon, tokomi na. Bakonsome solution. Bakonsome solution, message ya mbote Trésor Bakala, Nick Sheta, Rigo Kiyama, Dora Mabungu Delix. Elo asepene lo yango oyaki mpena pembe nanga lokwa ndeka elambula tindi esali sali sali boye. Non. Esali pene éclairage ya nabi par rapport éclairage. Non, nga nazaka clair, naza clair. Omoni, nga naza moto na kosala te, eza orgueil te, eza eloko te, naza boye kaka mpo naza en fait ndenge baencadre nga epa maestro, nde nazwi mpena mwa temps mpo nga asali so nabosani te. Naza parmi na bachanteur, naza parmi na musicien awumeli pembeni na maestro. Nasali 8 ans, nazwi nameki kozwa mwa temps ya koloba, mais on ezaka bien formé. Oui, surtout naza nalinga plus nasala carrière moko ya posé, carrière moko ya naomona mosika. Alobi nawumela mpe nde bapapa chéri, omona beti 10 ans asala album te, me bato bazwaka temps oyoka musique na ye. Naolinga sikoyo nayeba basecret wana nini. L'autre fois naotozala pa naotozala na grand ya mboka oyo, Kofi Olomide, grand mopao, le grand boss. Naota kozala wana, boss ya mboka, naotozala wana juste natuna ye taka na par curiosité. Natuni ye: "Prêtre, yosala nde nini mpo okomela na succès boye, 37 ans de carrière?" Atuni ngai na yo oza age nini? Napesi age na ngai, napesi age na ngai. Yo oza mystique. Ayesi ngai mpo nazalaki vrai musicien. Vrai musicien azalaka plus atelemaka na musique, akotaka na bapolémique inutile te, azalaka na musique. So remarque, omona vie na bino ya bogare, bomonaka nga balukanga baproblème, nga alukaka problème ya motu te. En tout cas nasalaki effort ya koadopte mwa makambo so ayebisa ye ngai. Nameki komona mpe ke na makambo maestro ayebisaka ngai, nameki kocompare na bino. Maestro abanda kokosanga te, abanda koyante nga na carrière ya bien, anda olinga te nafinga bato, anda olinga te nasala nini. Mais so moi ntango mosusu lelo na répondre ntango mosusu mwa question nde otuni nga, napesa keno direct, c'est juste po bamaster nde ba en fait ba c'est la famille. Mais omona ntango mosusu omona quelques personnes bazo baobunga nature wana ya kozala famille. Donc bakomisa miziki banda sikoyo, bakomisi yango baguerre to basali nini. Omona ke mutu moko azwi trophée ya guerre, soki bato bamisa batrophée baguerre wana, basala yango, kasi biso nyonso tokota na guerre. Mais so trophée ya guerre eza te, trophée ezalaka ya musique, seke tosala na biso kaka musique, eza bien. Merci beaucoup, Patrick Beckham, mona ya suka. Mona ngai ya suka na émission. Merci beaucoup na émission ya kitoko na Congo Mokili. Déjà etalamaka monde entier. En tout cas bato bosabone na chaîne na ngai, Patrick Beckham, sur ma chaîne YouTube. Bosabonner, ezala vraiment bien. Bokende na bapage na ngai officiel Instagram, Patrick Beckham officiel na Instagram, Facebook. Bokende bosabone, bopesanga force. Na posa baconseil na bino, surtout nde na bandi carrière sika boye, ya lokola na bandeli à zéro. En tout cas naza na posa ya bopesanga idée nde nini nakosala na début ya carrière na mosusu oyo na bandi, nouveau départ oyo, nde nini bokooriente nga nasala makambo ezala eleka oyo nauti osala yango ndenge. Nalingi na biso, nga mpe souhait na ngai. Nalingi nasala bongo. Nasala voyager pena. Voilà, nasala makambo oyo eleka oyo nauti osala yango, nde souhait na ngai ezala vraiment bien. Souhait ya bapolémique ya banini wana, nako préféré yango mpenza mingi te. Merci beaucoup, Patrick Beckham. Patrick Beckham, il est parmi les jeunes leaders qui montent crescendo dans la musique congolaise. En tout cas, j'étais à l'honneur de le recevoir aujourd'hui. Merci beaucoup, na ba abonné tout ya Congo Mokili. Merci en tout cas, na ba commentaire oyo bosalaka. Merci aussi, na ba message oyo bokomela biso. Ça nous fait tellement du bien, tellement du bien. Ça a été tout ça la mosala, lolenge esengeli. Lorsque vous avez, en fait, si vous avez besoin de Patrick Beckham, il y a mon numéro, eza na se wana, plus 243. Vous pouvez toutefois me contacter et puis nga nakotia bino en contact na Patrick Beckham, comme Goutti Moll, la bière de l'X, azala toujours na koloba, azala toujours na petite ya koloba. Et directement je te salue, hein, Goutti Moll, la bière de l'X depuis États-Unis d'Amérique. En tout cas, merci beaucoup de soutenir tonton H. Alors big up à toi, big up à toi depuis Soudaf, hein, Jancy Bavouidi, Jancy Bavouidi, Lukemba, mwana suka ya mama Henriette, mwana suka ya mama Henriette, Jancy Bavouidi, hein, parfum de femme, je te salue, on est ensemble. Big up à toi aussi, hein, un vieux que je respecte beaucoup, Olivier Rakiala depuis Paris, en tout cas, on est ensemble. Mariès Bomolo, Mariès Bomolo, un ami Kakama, autrement dit Dabodek, en tout cas depuis London, en tout cas merci beaucoup. Ma maman chérie, je te salue. Trixon Congolo, Trixon Congolo, Boss Yamboka, Trixon Congolo, Boss Yamboka, en tout cas, merci aussi pour ba concert, en tout cas Belgique, wana tombé, Trixon Congolo, déjà, nayebisaki bino que non te. Ntango kaka Patrick Beckham azoya mpo na Paris wana, baboss batrikson Congolo, baboss baolivier Akiala, batrésor Bakala, bango tu baprêtre oyo tobaka na Paris, en tout cas bakoya mpo basoutenir Patrick Beckham. Laidi Maître, Karine Yama, Karine Yama depuis Paris, Carla Is Aigle, je te salue Karine Yama, merci en tout cas, merci pour na bahéros. Mama Fatou Ilunga, la reine des reines, en tout cas merci beaucoup Mama Fatou, merci, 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 parce que signé voyage yango na beti aller retour saki bato bayeba mekani te, topublie yango. En tout cas merci beaucoup Mama Fatou Ilunga. Laetitia Nzuzi Mwanza, la femme posée de Switzerland, ou peut-être tokitisaka motema, la femme posée de Switzerland, Laetitia Nzuzi Mwanza, en tout cas merci, merci, merci. Moi Sanzela Minu, moi soa kitoko wapi Laetitia Nzuzi Mwanza, on est ensemble, il y a pas de souci. Derrière la caméra, je te salue, un garçon mignon, un monsieur mignon, il fait bien son travail, en tout cas il fait bien son travail. Lui, c'est Tonton Imak Makengo, hein. Lelo esalenga bien po alati polo ya Congo Mokili. Ntango nakomona polo ya Congo Mokili, nakomona mosala. Merci Ado Yue, merci Anel Kabafosette, merci Sims Esele, je te salue Caprice Kilokwa, hein. Merci beaucoup Caprice Kilokwa. Merci ma grande famille, la famille Binta. Je vois Clarisse Binta, je vois Irène Moyassa, Maître Grâce Lafoune, je te salue. Quant à moi, je vous dis une fois de plus encore, bye chez vous. La maison Stellman vous propose des prestations de qualité pour vos gâteaux de mariage, anniversaire ou autres événements. La maison Stelmag vous propose aussi des gâteaux personnalisés pour vos anniversaires ou autres. Contactez-nous au 06 63 30 36 83 ou encore au 07 81 83 15 74. Vous pouvez aussi nous contacter sur la page Facebook Hostelmac.